mobali musako za mbonga tio lito botalité niveau na ngana lingela mibala boyete yete pe ba ki petit so linganga te ba tout ça ko peso faute tant ni mo siki to mobali pende après te boye bana kenda sango so boya bala yo o tongami kana jona wana azadi aba jara bolingo ngana lingaka ya mwe na lingiye ndelo ke sangi ebele mabala lo photo coach sango court sango boye bani te mais soumission to ça na libala on dirait bo sala ta 8 mois ya essaye vraiment mais lelo ezati lelo mabala comme okuta na kutu bosola mingi ba makambebele ba tsena mabala otoyebaka te lelo ko bala ça peut-être ba fond si tu bana ba simi pena ba famille na ba mo tshemne lo ko ba fond de départ so i famille ba na habité so ndeni ba mo tsa o mana biso $1000 $2000 et le corps ton temps ba classe ne tout $3000 mbala bu minzo ta pe 15 makambo baluka dangale 15 papa yo mona makambo kwa sobila 15 papa yo mona makambo baluka dangale 15 papa yo mona makambo kwa sobila 15 kozanga koyeba yango sokomaka papa yo mona makambo baluka dangale 15 papa yo mona makambo kwa sobila ndeka na lobi lelo sikoyo kana minute onde to 8 obeta siko lisolo na pasteur John donc to pasola mbuma to panza nteke ndeka ezalaka mbote pasteur. oui mbote tantine kitoko makasi Bonne santé. kitoko makasi côté Ouais pasteur. kitoko vraiment makasi D'accord. Pasteur John abi kitoko pena na ndenka ya Congo mais kitoko vraiment. Pasteur John eka to beta lisolo lisolo eza ezotungisanga en plus etungisa ba internet na biso mingi. Eka to beta no lisolo mo eza que na kin na tolingi to yeba pourquoi mabala bato bala chaque jour na kin ma ba mabala ngo ezokufa lango en plus ezowumela te. Paka na kin mais le monde entier mobile moment bato bala chaque jour mais mabala ezokufa chaque jour tolingi to yeba siko yango na ye ba internet babi na biso to meto to kene mingi pas pasteur John parce que pasteur John est éclairci saka. Donc yango lelo to ye liboso na au micro ya vide public et liboso na po éclaircir biso et éclaircir ba internet. te kitoko mpenza ndongo lobi omoni problème toza na ngwa wana Congo faut koyeba ko éclaircir mabala ndongo lobi ke bazobala na mais kala mingi te basa nini ezokufaka kokufa ya libala bato bazo comprendre te omoni kala mabala ezalaki ya banyongo kutu famille moko boye bazwi mwana na bango mwasi bapesi na mobali mboko na mboko oyo baza na confiance mpe libala ezoumela kutu kala baza présenter basi kutu briske oyebi mwasi te bakokitia lokola nini bu kifunda yo bitongo talika bolingo mpe mamonge koto epuis mwasi yango boyebani te mais soumission tosala na libala on dirait bosala ta 8 mois ya essaye mais lelo eza te lelo mabala ekomi kokuta na kutu bokosola mingi bamakambo ebele batia na mabala oyo toyebaka te lelo kobala eza peut-être ba fond surtout bana basi mingi mpe na bafamille bino bakomo tya bino lokola ba fond de départ soki famille banayebi te so ndeni bakomo tya omwana biso $1000 $2000 lokola boye tontan baklasse ne tuoka $3000 mbala bumi nzoto apesi mbongo mais ntango bakoma na libala okomona na moto ake libala alingi nde libala malingi mobali abali ye te nazoba no vrai donc ake libala mpo na formalité ke alakisa baningaki bino bobalaki nga mpe na bali mais moto anore ye na libala alati ye bagi alingi ye te oremarke bokoma bo un mois pamba comportement mwasi de na libala ezosimba te comme si balekaka na essaye ya entraînement ya kifiançai te oremarke mwasi te mosusu balangage mabe mobali ne moko amakaka ye akuta mosala ye azokipe na telefone mwasi aza na internet mobali kolo ndako akuti mosala olalembaki papa bana outi wapi chéri te pasteur John nga tuna pardon na kati yote parce que lelo nini ezosalaki ye bamabala ngo te kitoko yango tozokende moni so ozokata meme basilikaka boye bapesa barapport ebele bakataka o te na remarke naloba ntina sisa ide na nga bongo pose question so ozokata soki ozocontre bao bazolanda biso problème eza ke donc soki oke libala tosana no moto olingi libala epuis kokendaka libala ya formalité te kokende libala te ke yo mama na nga mobali moko aleka mbongo pa alingi yo banyonso na quartier bafille babangaka ye yo olingi mpo privé bango kenga nde nakoki ye libala tembe esilisaka challenge bien te donc oke libala na kopressionne bato bamonaki obalaki me na vérité olingaki libala yango te po etonda baprestige na kati mbala voyageaka trop apesaka banini asombelaka basi bavoiture do mobali moko aza staff ayebana sango donc mobali moko ozokende na libala moko ya bato babangi yo me yo na libala okomonake lokumu okendelaki me ntango okomesanomonake lokumu te nalingaki koyebana na comportement eza différent omona mutu mosusu ayebana na miso bato balingaki makasi me kofana na ye boye comportement na ye eleki ata pilipili na pasi siko okofana na moto boye ndenge nini so libala mosusu bomonaki mobali yango lokola yuma nyanya alobaka te nzoka nde mobali malamu ye wana omoni mama na baba chaque fois
mabala mikolo photo avec on ki yungulu mabala ke mbangu ba mariage zo sale mapezo kabwa na lokola mbula oh soko tala ta banyama bakangana kama pangu tembe bazaka ba fidèle et somo mu setena mu sekete ba boyani jamais oso mona wapi omo bazaka fidèle mais bakangana mapangu tabi ka ojo nanga ate mbali msuba te ye na mona ku du soso déjà sabi que papa ban akima basuta maka soso mobile cheka mali peganeti moi yande nini yakuna da arkitinga ye mais dibala sika ba mataka bansete face à l'hôtel c'est pas ta soko kokaina venir au moins soso masi mbango amatim zete soso mbala matebo point na mir akite ba kitiguna soso mbala tema bitala yumo ngasa kana ngapa bakisanga azetika libala za na venir te mais libala umeli donc ibakena na ndenge moko ya on a job so ba tala nature fete ya biso mabala le comme la formalité donc na ba mena na poto ozo benga mutu na poto ebina na programmation te quand ndeko tireki na photo posa ko bale kange mama nakata te mabala mingi ça ba posa ya nzoto ça mabala te ba posa nzoto na libala ça deux choses différentes so ça ba posa nzoto ko benga mama ça butete ko lingio cheki te bala yi kendo luko ba kote ba ndumba bazala ko lukima fola bo sila ni posa no pe sili osongi normal po comme si ba posa nzoto neti libala nazo ba no ba plaire tanti ningo le karaboye ngana na ba posa nzoto bolingo na ça conception mutu pardon so na ngabasi par exemple ya moi bataille lokwa bino so na bibo comme lokwa na sa supura so na ngabasi lokwa bataille ya moi minene ko leka yo so bazati anatanda lokwa na moni na benga yo po ona likwa na bazati lokwa na moto vivene anatanda or zeme ko ta anatanda te ndelo ko sawana libala za d'abord mutu ozana niveau catégorie basi ni olingaka to zana niveau catégorie mibala ndenge ni yo lingaka afa kutana eboy na pesa que exemple chaque fois chauffeur bazaka na presse mais catégorie chez sera différent chauffeur musu ce qui remorque ça to pesa voiture mukia olingate mais ça chauffeur pour na été chauffeur musu pesa remorque ko kokate pesa dineni ate mais ketchinde voiture na ye ba mutu presse mais catégorie charge différent ndenge libaleza mutu ça ngaba si moi tenti musu ngama mwindi musu ngama mikuisa milai donc eloko na déjà fa ko lingana ezaka na mutu parce que mabala lelo esoka muisangana maki musu pesa ba na ba fiancé na oh yakana bali mais autant fiancé ngo côté musu ça moi mbinga mulai mais fiancé musu moi mukuse nzoto mike si on va comment ça na deux façons mibali mais azo ko bala ba c'est qu'il faut moi chaboy asu na show mobile te pour mobile ya tiela ko motema abwaki sai ya ngo comme asi donc déception kota akoma akona na ke ali libala ka formalité donc ça nyonga libala na si saka na ke ka libala ozo wana nde musu mais libala peneza ka shua mobile musako za mbonga cheli to botalité niveau na ngana lingela mibala boyete yete pe ba ki petit so linganga te ba tout ça ko peso faute tant ni mo siki to mobile pende après te boye bana kenda sango subo ya bala yo o kangamika na jona wana azadi aba jara bolingo ngana lingaka ya mwana lingiye ndelo ke sangi ebele mabala lo photo code sango cours ezo penda formation ko tanga po ba contrôler ko lingana bango po ba kino tema na mulongo vutema te bokino ko système de livrer nga libana na kenda kina ba kite komi monyololo se olinga ita fan ya ba chaque fois remarquer ba garçon yo banga ba fina lo ngaba camarade fia na le karatala ka yozo so ba yuma lande ok olinga po ba masa ba tindio mais sai guna ote po privé ba kenga na mobile o yeto olinga ba teke ba tindio na baninga ya buleko ko su courage je sais que o se peine ai tanga koma ko ya zemi pe ko ta na tanda te landanga bien yeto ngo je baninga banini personne na feneka na tanda na ko bwakisa ai o tanga so ya ka se monsieur ko ti bu o remarquer mwana mwasi ataza boboto dako tikelo ina ndako omona ko sele makampo alinga ka ite omona ba pecha banga mère na biso ta simpoli pecha fona chasser soka botinga na bengani olinga ka ite po moi so yo lingi ata zo manquer famille na bando côté là te moi si nanga botika biso ko na bano makambo vrai ndio moni ba mabala lelo to kena mabala moko ya ba formalité zanga mutuna makolo po za na famille na ngeka ko tsa mutukuna mama bon mengo eza biloko moko ya formalité ko la posa ko lia ola na mobile pona ko shine na mbongo metango koma na zemi na epo ipota ko peso ba mbongo na lingete mena po musubo boy bani ndebo lobaka moi mani pozo bana mobile oyo ama na lingaka pa ça pour la bien type na penda na zapia ki leki trop mbala venir mais ma wa trop do na boxe mikolo comme na joyo po aussi mbanga bien tango zo kendaka wana ote mikolo tango pese miko kota siko tomba ko tiko pa mobile na zo ba no frais ata kabela ko ba million o remarquer mana ke tena eleki penda million te mutola la no la mka chaque jour taki ye pensati bando krema ka comment benga ba jona kala ambale na ba ka fioko c'est infidèle to botini mwana makamabe bolingana na faux pas nda biloko wana foko tela ngo garde fou ba bali na nute boyo ka conseil oyo ndela libala ba meka ngolo ka munga na biloko te simbite ba kota kambala moko pe ponation libela po tinga metika la bien ceux qui te bere misusu pe basi misusu ba ko ba victime mibali o mal mo mi pesi akomo sakana yo
po mibali mingi batonda bolingo te erreur pe na mona trop abala mais na kaketa ni bolingo a changer comportement o nonga na moni na nyo yete na moni na mwasi yete na moni soki ndenge ozo comprendre na loba wana nde erreur wana ya mike to mona ka o comprendre nde to lobela wana donc erreur grave donc mobali misusu mona fier olingi mwana batu omoni ba point faible na ye mama komonela combien de basi bazomona boye po basi batombaka mi ba victime alingi mobali na vérité mais makambo azomona somo yomoni akotaka ba mama po ba mama bazako ba victime moi ça kaningi mobali abengaka ete biso mibali ba fautif oju moi so mimi ke na poto tanga komi na poto longo oza privilège mama si na poto asa nyo osa yo kwa net yo lingi erreur fialo babo mabe mobali muso kuita bala mais na quartier solisaka ba fille mususa comme ça moi si na faible soko lobi na lokota wapi ende ko tangela moi si ba challenge akala kote ba zalaka batu bayeba te soko zo ki na passe olinga ki comment pona miso bato sambusa kele rinyos or batu bayebi te maloba ele ki fimbu na passe moi si ataza zo batanga te soko lingi mobali na bomoko libala na pousse na repinza mapambo na venir na libala wana combien de mabale pambola mina mibalo bayeba ki venir te ko la moi si alinga ki makasi chance à moi c'est combien mobali fungwami omona bate yo bala kato saka boyete metango bali mamuko fungwami moi si ndé prière à moi si pour moi si a contribuer trop so mibala lelo bazo freiner pour bazo chama si na ndako babiti na babala late to babala me bayebi ndele lo ko banda na moi si te caractère mabe soko zimbongo ko kangela moi si ko finga nenga lingi ko bengana ko chama si mal à l'aise biloba loba oh ça ni fona ngate ngana sio wapi bona derrière yo moni ba fille mingi soko zo mila na mutema côté no pe mapambole zati moi si so azapiaka bozaka na bien soko zimbongo ba déplacement kilikili mama bana bando cheli to ba zako bima tango cheli to na babar banda koma na ndaku mwasi akoma lokola mbwa bakangela bazo sela bakate kingo or mbwa atako tala mbwa atabima te na butu batika ka tourna na lopango même dimanche ko simba mwasi na loboko te bobeta tourna ko bosomba ta bougie quartier be bakaka mubai ne yeyo moi c'est sengelo comme makasi te mon ner wana ka po baninga be batuna kena sima po mbele misuba ka kopre makatonga zonga po moi dimanche ba mona penaki te yena papa moi tu eh mama bana okia pete na papa to suka et ça qu'on est mais mibali misisu yango te banda tcha moi si nanda même bonne année mama fifi basa mona sanga ba mela ngana zoko futa yo moi so ika moi ça tche propre à siliki surtout mibali banga moi si tcha propriété so tika moi là anga kende wapi ah ko gangila mabe libale za confiance les ka contrôle oya komandata sangu pamba opesa kinani mbote ukomaki nani hata okobela libala tika confiance maman na job vérité libala za confiance so ça na confiance moi si na peu confiance na ye c'est libre beaucoup de yango nde harmonie ndelo ko sengi biso mikolo mama comme ça kende boy mais tokota na détete pe nga jamais na plexa libala ndenge bo ningana bo songa terrain po libala so zo mona e indi kokota kate na papa bane babe bani yokuna lokoso le kawo ya nde na moni abeti yo mingi bebo songa kana côté na bala nesika bo sala eza musika te comment ça ne plexa libala ya na bino pas sur tout mbai na ye oh ba yanga bo malibala oyo era sana kanda ko peso matwe so libala bongo ko rato fufu za ko liane bande poso ko ika tam tan ngato kabana yeyo mona fufu barupe ya solo bilo to lambite pa bika ngato to sala yo mona makama bala tika za musika ko arbitre to baka boken po libala muso mona yo okela ya ma wandengi tutu 20 minutes ande retard à 2 mois yani ngaba linge na litutu moi si musu ça so litutu mo bakum ko mobali te bateke bolinge marché mobali musu pa ngara moi na ma se po marché be fo ma se kangi na bilamba musu ko bazo sambise na miso ba tunzo ande pane gwa bolinge so mata tu bazu oyo gwa ebite yo moni keba na komba bolingo za komba moko be ma façon di différent musu pe ba ka batani na miso be makambe sengi normal parce que libala boyo ko pesa ngo foti comment ndo mona mabala suka libanda nde baningana kitike ken so bakabani bango so ibaza bango mais so bozo china na bolingana ki bien te déjà ne bandel moko la na profit moko boy danger non ba chaque fois keba na mobali oyo moi so soko sana mbongo ayamba kona mukongo yakoko tika kutu chiriza ki bien boto manzanze ko ndazo yamba ko shora chebi na match mais soko za pia ko zo tamba na maso simba na loboko tikanga wana moko liboso moko na sima bozo banzira nzoko to ko simbongo wana risque ezo c'est que awa venir eza molili yo pe jeune fille keba na mobali yo so na bolingani sika na mobala ni te botambo na nzela komanda ko chauffeur na fola botaki na kali boso nyama na ko pointer kota bonya bosanga nanga osanga nanga et là c'est que na katete libala okoyeba kozande sac ya box concerne zo pesa yo et kenge libala les a des caractères kutani botosa na pobo kende bien il y a chez libala les a na moi caractère mobali pesa ko bali moi si ata to pesa ba mboko na mabala et ça lo ya nature mais comme ça ko nyongo to beta ke ma ko fo pesa mboko na libala pourquoi balaki ye ndebe règle miso banda ba chama si na ndako
yo ça na gaspiller trop na yo hein on était yo tiens ça moi si na yo bon vivre à l'aise libala les deux caractères bo ke na harmonie tika ba loyenge ça mutuna makolo marko neti yonde le kanyos boko sona na moi so bimsele makambo minene ah petit pas zinga le longa na bima na basi ebele nga te ba foger libala soumission mama pe kitoko na comportement libala les amakomi mibale pour mingo ça so ça kitoko ba benga ko pembeni or muto so benga ya monde kitoko mais comportement yebité ndelo ko bozo sabere na mabala et très petit on a eu des ça bien tant balabala ba super harmonie et bien les autres concordés rien yo so ko faire ça concordé mais na libala makambu kaka moi si ato sakate tant dini sokola na lembi me ba noro na libala ko ça ila nani comme que libala ro lamba ka otebe ko boy ngana ko kate ngana ko la boyete mais ne bandira ki fiançé bi msengi sote pona nini on de bere dango wana ndima nibali mingi ba tombe ba victime zo kufa na ba cimetière pressé mama na zo ba no vérité moi si on ba so ba ndo gangela mobali ape makate na quartier fo ba yoka mobala sana maloba ça comme na 30 mais mobala honoraye or bible wi ke moi si fo mi kitisa sana c'est mobali to sana nyos ndelo ma wana sati na ba rapete basi ba revendiquer dropo mi belle peto sama ben nyos fo tala na ndenge ko lebelo sana moi médiateur ko ta parti plutôt juge na nanité nyos na mona normal c'est ko apesi singa raison alobi na kamuna na ndima kamena tanga ko penda clair te po muta funda ka liboso abatela makamuna ye to mona libala ekenge na vie botama na moko harmonie so bosi bobota botika bane bele so bokabwani bato koma na des caractères baso batene na zafu na zafu so ke kota mama fundi papa na bino faux tala so ke kota mama papa bia kota mama na bino faux boto chabana na équilibre faux libala za harmonie bocha makambo sere makambo ekena ko bota ezaka makambo nzambe ne boboti bana nzambe na pesi bana bana nzela na bino me baza bikela nzambe ebele pe baza na semence ya beme babota kake na biteke bango bako bitula to be combattre un jour nzambe pas ko sala au moins na muta liboma muso asanga tili maboti bana 8 mutu musa so luka bana zana mbongo ebele me bana bayete nzambe zandenga tela vina ye donc makamusu na ville to respecter ba couleur to kuta nyonso eza utile mais nyonso eza inutile ko landela qui peut ka ekuti au sala na te so comprendre c'est ça et on appelle ça ko ndaba tolea lelo ke oya balite libala lelo so concordé na mbongo makamusu mabala ku fibino oza piaka mozo jo chama cho na ndako bon vivre comment tellement mona bato yaka bien si c'est matama lokwa camion tengami ba débourser les réunions hein j'ai dit il qui est à gauche mercredi il est pas à droite autant moi se confondre koko ya mama leki so petit âge 25 doit faire sa masque de diversité on va la laisser kaete masque de diversité nganani ya mo kutu satana mvuta wa tuna ngakuna kutu na ebite makam na bino on se comprend wende konanga o pecha sa fo anga pia kate mam de konanga bo sa basi mabe tika so ngapana bangwa récupérer makamusu mabe bo saka na masaka fufeza na ndako ko wana mwana bébé mozoluka ko bakisa mwana mapa eza nini moi si na yo bo zana etili wa comment moi saka fufe mwana si fufu ko mitongo bo moni bo chauffeur guerre tango senga bana botuna kate soke yindi ale batoko ba témoin yako ko tindanga nini te na sana bana wa ko tika site hôpital le ko sandenge nini kuna ba ko sandenge ni risque ndele sei moko ya zana bana soki 6 ba peki sa biko bota sute pende ko kituro pop avant bima na hôpital ba sela ke titan on dirait matanga lisa quartier hey mani bazo to yo mo ah docteur abotinga bien ngana osepeka na loboko na yo mbala sima na yaka pa na yo na ki pasite ozoma bere de risque otana lobizo na giga mukilo yotala okokota mulongo ya prière bako luka demo yo moko demo na fungolo frère moko demo kisasa kota makambo indi obimite ngo seba teko bandali pe kosuka wapi osaka na kisasa na bandeke kuta kisasa bako kati ngo ndo lena braza na bike kongo za difficulté bandeke batambola bafuni nyoso ka ba complexe banya bana nande kazo tuna yindi nani gouvernement pe bisi nyoso mais aussi mbaka ponza mbaza to si président kitoko amen na te so comprendre zonga giga bandeke bako ke ne braza 20h bazongi bandeke babungi ba ebike koto mokate ba changer gouvernement là on a lobby on a osé tala Congo mutu to le pété zonga giga chama kambo sele to tamba nikenge tiko ko makambeleke kilo autant de difficulté qui s'est retenu sur ba diminuer so moni mutu boy on a groupe ba musika bazo secondaire bazo lela bazo sekate bazo lela pour moi ezate bisone sengo salakate mutu sa tepsi ka malon façon to ka langage mabe pour ndu chaque jour na munoko ndinda matembel aliaka musinira langage ko zabie comment munoko koma kwa taba bakomo ko sa tena le gini vert mokate mbisi so boche aussi sa fufute faut mo chaka mama titi peut couvrir les besoins c'est le gini vert le gini noir le gini tetin to chaka le pondu pesa dessert mokate mbongo ezate
somba so soko tane bose beso boko on a souffrir qui s'est commis bo yango moni ba langage baby biso moto za tomsu 6 mois na lia budera budera 5 tika kana poso ndio mbaka ngomba meso me ko e budera ngol anga ya kui souci azoke no tele kana musika ngo oche budengo tara difficulté na biso vrai mili nani ya koluka e bela bana mota mikro ba kusi ba 4 même 1 kilo mili ya kotsa te so ba kufi en matin difficulté pe bomie baloki était akoli mire za bien te fondation za mabe zelo le kito na ciment amela mili kité badia masangu pingpingi batongola kibaka inyo se sangana mwa mkia koma dia kolelo ko l'équipe nationale ko bandali papa yaya ko lipa makoko yale ka mutuna budia che musapi biloko baninga bafase batindele mali peka soso ya bango moko ngainga ibela bete fufu ko to diata tala mwa ninga Papa